omoni na sima na ye bana bazawa na bdu basepeli kokutana na koko voilà. Eh bana basepeli vraiment artiste na biso ya Congo ya sala kama fierté ye yo ay kotala biso yango esengo toza nango voilà. Awa tozo kende tout droit na ambushi bana bakanga photo na koko na bango lobby pe bakokotinda ba, ba image wana et ko pesa moi bien voilà. En tout cas merci binonyo so artiste ya Kinshasa toujours c'est pela na binonyoso to yambi bino maboko akofungwama oyo bakoya pepe wana ebisho océan oyo kwa ndo ivere kosa ivere kosa malili zo bimawa zo comprendre ngou me bisho to vive le kona poto danger tumbo pepe wana neto message nango et puis mon pepe okoko ezali kisi ok nenge zali